Salut, bonjour, bonsoir. Balobi, ça dépend ya RO émission na biso. Écoutez les biso la famille, hein? Balobi famille libota toujours. Babi famille libota sur hein? Balobi yo okoti pour la première fois na kati ya chaîne na biso ya Famille Libota News TV. Vraiment, os'abonner, hein? Os'abonner, ocliquer na cloche ya notification pour que orater eloko te soki totie vidéo. La famille, en tout cas, eza grave, eza grave, eza grave mpe ezoyinda se koyinda. D'abord, kaka nde tomesana, tolobaka film na biso liboso, hein? Balobi vraiment, soki oza famille libota, il faut nano banda na film, parce que yango nde eza primordial, yango nde eza mpona biso. Baoyo nano botali film na biso te, tokende kotala film na biso. Septième partie déjà ekoti. Famille libota, balobi focus na bafilm na biso. Balobi liboso film, après nyonso film liboso, Nyonso tokoki koloba, mais liboso ya yambo, il faut film. Oke tala film, après oke na badivertissement. Ok, tozalaka vraiment na habitude wana ya kopartager bavidéo na biso, ya kotia na baInstagram na biso, na baTikTok na biso, partout na bastatuts na biso, totiaka yango na bapage na biso. Vraiment ekosala bien, hein? Eza vraiment meilleure façon ya kosoutenir. Kaka ndenge nalobaka, Belvi Kanzi la patronne Poutine, balobi notre mama d'amour, hein? Vraiment, il faut tozala wana mpona kosoutenir, ekosala bien, hein? Ekosala biso vraiment bio. Balobi famille libota toujours. Voilà la famille, nini namemeli bino? Boyebi kaka, tomesana koya kosala baanalyse, tomesana koya koloba soki likambo ezali ya koya koloba. Ntuka toyaka so mpe likambo eza te. Ntuka nde naloba na bino, ngai nayaka te. Nayaka soki namoni ya koloba ezali, oyo etoucher nga, esengi naya koloba, ifo naya topartager ngai na bino. Famille libota, tozoloba kaka oyo tozomona na réseaux sociaux. J'espère que bomonaki nauti kotiela bino vidéo ya mama Sila, ndenge azwaki, apostaki eloko na ye, parce que lelo elobi ke basali publication. Bomoni publication euti kaka mpe na SB. Sikoyo ya mbala oyo, il paraîtrait ke ye moko nde Sila asali yango. Do ya liboso ezalaki ye te, siko oyo nde sikoyo ye moko moto asala. Bandeko, en tout cas nayebi te, hein? Nayebi te. Ntango tolobaka chaîne wana ezalaka a partenariat, bato bandimaka te. Ozomona, parce que moto aza na chaîne eza moto oyo aza pasteur. Lelo babi pasteur wana moto apubliaki yango. Si réellement pasteur wana apubliaki yango, c'est que oyo tolobaka ke chaîne wana ezalaka ya ye moko Sila te. Si c'est vrai, mpo soki eza chaîne na ye moko, jamais moto akoki kopublier eloko sans accord ya mokolo chaîne. Ozomona, soki tocomprendre na deux volets, la famille, tosaka analyse, toza na deux volets. Soki eke chaîne eza ya Sila ye moko, jamais eloko bakoki kopublier yango sans accord na ye. D'accord? J'espère que vous êtes d'accord avec moi. Soki eloko eza ya yo te, eke bosala association, peut-être nde tokoki koloba ke moto apubliaki yango na absence ya Sila. Mais bandeko na nga, topusa susu mwa mayele liboso. Soki eza ke bosalaki ya partenariat na mutu wana oyo bosali na partenariat na kati ya chaîne na yo, boyebi ke tocollaboraka na mutu boye, un tel, moto un tel ayebi ke yo ozalaka vrai te, tosola na bato un tel, un tel, un tel te, motu wana jamais akoki koluka koya kotia eloko ke oyo ye ayebi ke na motu na ye ke yo na bato wana esimbaka te. Et puis yango nde moto esala ke si réellement chaîne na bino ezokomata na ye moko, motu wana oyo bosali na association ayebi ke chaîne wana soki ezomata, eza par rapport ya babiloko ezoleka na réseaux sociaux oyo ezopesa bino bavues. Siko motu wana ayeka mbala moko asali yango, soit disant mpo aza pasteur. Siko bandaka to chaîne ebandaka, pasteur nde ezalaka te. Bandaka to mafinga oyo ezalaka te. Ata kutu pasteur yango, quand il y a quelque chose à parler, il faut sola na ndeko na yo mwasi, Tozala bato toza na mayele, tozala bato motu ezosala. Toyaka koloba ka tika toloba te oboye. Non, non, likambo oyo eza clair et net. Ozomona likambo oyo ezomonana yango na miso ya bato, eza kutu likambo ya kosamba te, eza likambo ya kobomba te. La famille, tobombaka te. Ere moko tozwa te makambo, likambo eza a, totyango b, toletiango b, et puis ezomonana na miso ya bato. Non. Des fois ya mo faut totikaka ya mo vraiment, faut tozala baréaliste quoi. Likambo eza nango clair, na comprendre te pourquoi Sila azokomilatisa baculpabilité moko boye. Pourquoi? Eloko osalaki yango, osalaki, eza nango Sila moto asalaki yango. Bandeko na nga, bakosa bino te, bakosa te, eza nango ye moto asalaki yango, akomi culpabilisé. Ce que je vous dis est sûr et net. Sila nde aza wana, akomi ne culpabilisé, akokoka neti eloko te, azozwa tellement bapression. Même lettre oyo esalami oyo, azwi mpe kaka pression, mpo bango bafonctionnaka bongo. Mpe babakuka bafonctionnaka bongo, bango bafonctionnaka nde eza wana. Il faut osala eloko, soki osala eloko, bakotindo, il faut koma. Bango basalaka bongo. Même na bafani, eza na fani moko asalaka nini, batindaka ya koma poste na balive na bango ti asalaka yango. Donc eza ndenge na bango nde bavivaka. Soki eloko esalanga mpasi, komona Sila Bisalo, actrice monene lokola Sila Bisalo, non, ata babi bafani yango balesako, non, pas jusque là, ntina niveau wana te, Ntina niveau wana te, bakomi kogérer yo boye mpo bafani. Non maman, non. Sila Bisalo, en tout cas, soki okontinue boye, c'est vraiment regrettable, hein? Eya mpenza regrettable. Mama Sila, komo okoki kokita ntina niveau oyo bakóma kotinda yo, bakóma komanipuler yo? Est-ce mpenza kokoma bakomaki eloko nini eza tabu wana? Eloko nini eza grave wana ya koloba kaka ke bandeko na biso tozala bomoko? Est-ce eloko nini eza grave oyo lelo ekomi lokola sujet moko boye? Soki mpe ndenge nini, ndenge moto abomi moto ndre, so mpe ndeni, c'est comme si bato yango batiaki pembeni ya Sila baza bassassin, baza babomi oyo bali basala réconciliation na Sila. Mais non, quand même, baza bacongolaise, hein? Tozwa mpe part des choses, baza bacongolaise quand même. To botraite baninga bino bacongolaise boye, ebongo bapaya oyo batalaka bino baomona bino nde nini? Sila, ocomprendre te ke nyonso ntango ozosala boye, eza na bato oyo bazokokontinue lisusu, ntango mosusu kopusana lisusu mosika na osala savoir. Ocomprendre te, esopa yo mama, esopa yo. Nga mpo na ngai, nde kaka elekaki bofa, otika wango kaka bongo. Ata kolongola fai mpe kuta olongola, mais lokola olongolaki, oui, c'est bon, olongoli. Ntango ekomi koloba, fa otika kaka bongo. Ntango le fait ke ozosalaka boye, eyemona vraiment ke yo ndongo oza na un mot à dire te. Donc oza motu moko boye oyo baomanipuler. Pourtant oza artiste ya monene oyo bato bayebi yo, oyo mpo otravaillaka bien, osalaka mosala no kitoko, mais omirabaisser na niveau moko boye ya se mpo bato boye balobi na yo. Donc bakomi lokola komanipuler yo. Donc yo nyonso oyo bafani no baloba no, il faut osala te, eza ya mabe. Donc lelo so babino mpe ke eboma motu, oboma motu. Omona so babi kende koboma motu, donc oboma no mpe motu facilement, parce que yo ndenge oza wana. En tout cas, non, non mama, non, bongo te, Bongo te nde bavivaka. Obeta yango mabe, mama Sila, obeta yango mabe. Peut-être likambo ekɔtaki na motema na yo, osala yango. Peut-être ndenge obandaki daa kosala yango, peut-être Nzambe yango ofongola yo baporte, peut-être yango akoma susu célèbre makasi, parce que eloko osali elinga ozala motuya. Mais oyo soki ozolinga okotya na nsima, peut-être ntango mosusu eza su réussite, eya su makasi koleka, mpo peut-être eza na bato ebele basepelaki na acte oyo osalaki, basepeli na acte osalaki, babi nono, ah, asali eloko mana, babeteli babravo, tokozonga kotala bafilme. Ntango osali su acte, eza na bato ebele babi eh, donc akoma osakana na biso. Eza na bato ebele, tala, bato ebele bamonaka makambo na ndenge na bango. Omoi ata mosusu ko na bamisuku bazalaki na bango na kati, batikalaki so mwaso, balongwa lisu davantage, Balongwa si na davantage. Mama, eloko osila aocomprendre te, eya pasi. Actrice monene boye lokola Asila, boomanipuler lokola mwana moke boye, Actrice monene lokola Sila Bisalo, mais bozomanipuler boye, bozotinda ye koma longola motu wana, et puis papa wana elongo lisusu bino. Donc en tout cas eza pasi. Yango omoni, hein, baartiste bakomi koboya koya kojouer na kati ya SB mpo na bongo. Tala sikoyo niveau ya pasteur wana, ta niveau bokomi ofinga ye, ta niveau bokomi kosalela ye baémission, aza na famille na ye. Eloko eboma bino yango wana. Boyebi te ke famille wana peut-être basoutenaka mpe chaîne wana. Famille wana oyo ya ye, ya pasteur na biso, ya papa na biso agéraka, basoutenaka mpe SB. Boyebi te parce que awa to bino boosala to bandi kosala baémission, ntango mosusu mpe bakoluka baza mpe mosika. Boza mayele, boza mayele, bandeko na nga. Ne eza kaka te ke so mutu moko boye ayaki abebisi, fo boluka siko bwana kodiminuer ye. Oyo azaki motu asalaki bino makambo ya minene na kati ya chaîne, oyo apesaki le meilleur na ye na kati ya chaîne na bino ya SB. Mais soki asali eloko moko boye kaka, bozwi ye, botie mpenza kote, bobandi kodénigrer, bokitisi etina se. Non, non, eyelakisaki bato nyonso bakoma obanga, baomonaki so toke kuna lelo, so tosala eloko mo boye, bakosala biso mpe boye. Bato bakoma obanga bo baartiste bakoma obanga kokenda jouer na SB mpona bongo. Ebele baartiste, parce que lelo so ake jouer place mosusu, bomoni ye kuna ou asala émission, akumisi, bokosala ye baémission. Yango wana eza cause oyo baartiste ebele bakoma oboya koya kojouer. Parce que otala eloko bosali pa papa na biso oyo peut-être aza na famille na ye, barespectaka ye, mais tala baémission, tala baémission oyo bosaleli ye. Mpo sila mpe alobi eloko te. Ntango mosusu bino bosaleli baémission, boyebi mpo boyebi mpe cause te. So mpe nayeki ye moko sila motu ayebisaki asala yango, mais sikoyo bino bosaleli baémission, bamarke baémission mpo kaka bozwa kaka part ya sila, mpo na kaka bolongola sila na eloko wana, bolobaki ye te moto asali yango. Epesa bino nini? Emema bino wapi? En tout cas, donc mpo na bino boza na besoin bato base réconcilier te. Seke boya bosambela te, mpo moto asambelaka, moto vraiment aza na Christ kati na ye, jamais akolinga avanda esika division ezali. Jamais akoki kolinga niveau bato bazokende na trouble oyo. Jamais akoki kolinga bato bademeurer na likambo ya boye. Moto asambelaka aoluka toujours unité. Mais ntango bino booluka likambo, booluka wana, c'est que vraiment boza bato moko boye, nayebi te so boyebi Nzambe. Mpo moto ayebi Nzambe aosala makambo bino boosala te, bakuka aosala yango te. Mais loo moko botika nayebisa bino, omoni famille libota to mpe Bellevie to mpe Xil Peshanga to mpe Dinana, en tout cas baliaka na part ya sila te. Ozomona nde bazovivre bo baovivre na part ya sila te, mpo réconciliation na bango epa sila eportele bao bonheur mobe. Non, eza nango bongo te. C'est juste kaka toza bana Nzambe. Ozomona, c'est juste kaka toza bana Nzambe mpe bos'attendre te lelo so bazongani, bazonga na baamitié bazalaki nango. Non, baréserve ekozala toujours, mpo moto a motu bazalaka toujours na baréserve. Alors quand même ezala quand même, parce que toyebi te lelo nini avenir ezoréservele biso. La famille, olala bomona olamuki mpo okufi, toyebi te. Mokili ekomona makambo ebele, yango toyeba ndenge nini ya kovanda. C'est ça, yango wana eza motuya eno ndenge bino boluka bomema yango. Non, Moto aosutukela kozala pembeni na sila aza te. Moto aosutukelaki ya amitié ya sila na Bellevue to na isi Peshanga to na Dina na to na bamosusu aza na ye te. C'est juste ke baza bana Nzambe, c'est juste ke baza baartiste. So baza uni, baosala eloko moko ya malamu na mboka na biso, na culture ya mboka na biso. C'est ça. Ozomona, biso famille libota tolingaka kaka tobannir oyo eza ya mabe. Toza wana te mpo toluka tobaka motu na ekuluzu. Non, tozalaka wana te. Biso toloba yango, motu aza vrai na Bellevue, aza vrai na Bellevue. Oyo mpo aza nde vrai te, problème te. L'essentiel, Bellevue osala mosala na ye. L'essentiel, Bellevue Kanzila patron azomata, aokende na mosala ne comme il faut, comme il se doit. C'est juste ça, hein. Aosala mosala, azopesa bato baconseil oyo ezobongola bato motema, oyo mpe ezochanger biso na bavie na biso. Tozovivre makambo ebele à travers Bellevue oyo ezochanger bavie na biso, oyo tozomona na bafilm na ye. C'est ça oyo eza préoccupation mpona biso. Le reste, toza kuna te mpo Bellevue azangi bato te. Bellevue mpe atikaka kozala mpe camarade ya sila te, mais malgré azala camarade ya sila te, mais andima aoriente sila. Ozomona, andima oriente sila, mais atikaka kozala camarade na ye te. Bellevue aza na bacamarade na ye oyo boyebi, bacamarade ne oyo boyebi. Namonaki moko akomaki na commentaire moko, place moko balobi azalaka mpe camarade, azalaki mpe camarade ya sila te. Soki kozongana, azongana na isi Peshanga. Bona aza na mposa azongana na Bellevue ko. Bandeko, moto aza na mposa aza na ye te. C'est juste kaka baa bacongolaise, c'est juste kaka tolingi unité, parce que unité wana esala bango bien. Ozomona, c'est juste ça la famille. Bomitungisama ya bino pour rien, bomitungisama ya bino pamba, Bevi aza na ntina nango te, aza na ntina nango te, parce qu'elle fait son travail, elle fait son travail. Sila nde mutu ase sentir que non, bato bakimi nga, ase sentir. Bino bomoni combien de comédien baposte mpona Sila, mpona anniversaire na ye, parce que trop sale de trop à comprendre que non, yango asalaki yango, mais tellement que aza nde manipulé epa na bino, eye dépendre kaka na bino. So bomoni que faut atikala bongo, eye dépendre na bino, eye dépendre na Bellevue te, eye dépendre na bango mosusu te, Baxil te, Badinana te, baza kuna te mpo baosala nini, baya kuna te la famille. Oh non, totika nde bomema ngo, edépendre kaka na bino. Biso kuna toza te, bolia, bolamba, bosala soki. En tout cas, famille libota eza nango kuna te. Ozomona, toza te, tosala nini, Toza kuna te, toza kuna te. Ça, c'est notre mama, azosala mosala, azokende liboso, azoko avance, Omoni Besila, Bellevie, eh? Bellevie ata théâtre lelo ekotiseli mbongo te, aa na restaurant. Omona, Bellevie aza na restaurant oyo ekotiele mbongo. À part restaurant, aza babiloko na ebele ezokotiele mbongo, eza kaka ni théâtre te. Mais Sila sentir que non, théâtre nde mutu esalaka ye. Ozomona, théâtre nde mutu esalaka ye. Eloko tomonaki o supermarché ya nini, osila oyo ezalaki ya ye te. Presque babiloko mingi ezala ya Sila te, ezalaka toujours, azalaka na mpona koaccompagne bato, mpona koaccompagne bato. La famille, so boyeba yango te, mais c'est malheureux, c'est malheureux. Bellevue operdre na eloko moko te. Peut-être bino bokokanisaki Bellevue operdre, Bellevue, non, Bellevue aza na eloko moko te oyo ya operdre. Ozomona, aa na eloko moko te oyo ya koperdre na nyonso. Bellevue aza na eloko moko te ya koperdre, aa na eloko moko te koéchappe ye oyo lelo soki aza na Sila te nini, rien. Mais c'est juste que toza bana ya Nzambe, c'est juste que toza na besoin culture na biso ekende liboso, c'est juste ça. Baba, vous raisonnez vraiment, nayebi te raisonnement na biso ezala nde nini, je sais pas, nayebi te comment boraisonnaka. Boraisonnaka bien, boraisonna bien, esala bino bien. En tout cas, so boraisonnaka nde boraisonne, bese futi, bokimisa bato ebele liboso ya Sila, bokimisa bato ebele kotala SB. Makambo nyonso ndenge ezoleka be, les gens baocomprendre déjà banani baza mbuma mabe, banani baza bambuma mabe. Voilà la famille. En tout cas, nalingi bino mingi. So tolobi mabe, bo excuse biso vraiment. Na tokute na mbala nsima. Bye bye, bosabone.